Tukolele beto mpe tuletezi o nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Tolandi mateyi na biso na kati na ndako ya Nzambe ndenge bauti koteya biso. Bilei na biso ya bomoi bapesi biso yango ili kobatela biso moi mobimba. Mpe ba programme nionso oyo lingomba abongisi, biso nionso tolandi malamu. Yango nde tokolanda mpe kosalela. Tozala bana botosi ndenge Tata Molimo Mosantu, Papa Simon Kimbangu Kiangani aza koteya biso. Tozala makasi na mabondeli Mpe tomipesa mingi na misala, botongi mpe kolona mpe kobokola. Lobi tolandaki message oyo Tata Molimo Mosanto, Papa Simon Kimbangu Kiangani atindelaki biso. Bolembo ekoti na mabondeli, tokomi na bolembo. Mpe na misala mpe tolembi mpe mingi. Kasi toyebaka ete likambo oyo tozali kowelela ekomi pene. Bakotangelaka biso ndenge mama atangeli biso na ntongo oyo koloba ete oyo mobebisi na mosala Tata Nzambe ya Nkolo Yesu Tata Molimo Mosantu. Basala ye nini? Babwaka ye na mai eh? Na bana ya Israel mpasi ezalaki mpo na kokoma na mboka ya elaka. Kasi ata Nzambe ayebisi bango ete mboka elaka ekomi pene. Kasi mobeko, tango obanda kobunda na bato oyo okokutana na bango, bato yango batondani na bomengo, kasi mutu azwa eloko moko te oyo ete akoma na yango na bomengo. Ezalaki boye papa. Kasi oyo bazwaki, bazwaki bomengo ya bato, nini eyaki? Pasi ezongaki lisusu ya bana Israel, ndinge yoki kutu ke balingi basila nyonso. Pesa nanu papa Katembo. Oyo bango bayekusaka biso na ecole biblique makambo yango. Na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Mosantu, tango nyonso tolobaka makambo oyo ba papa basalaki kuna na ba Yuda bazosala biso rappel. Tomonaka biso nyonso aza na mokanda na maboko te mais histoire nyonso ezali na mutu. Bazo rappeler biso ndenge nini elekelaki kuna na ba Yuda, lelo epayi na biso tozo kende kaka na ndenge ba Yuda pe batambolaki. Nde ba difficultes ezo yela biso. Likambo papa alobi, mobeko ezalaki tango bozali kokende na bitumba, mutu asimba eloko moko te. Mais posa ya nzoto mpo na koluka bomengo na nzela ya Tata Nzambe, mosala ya Tata Nzambe ezali molimo mpo na kobikisa molimo. Mais Akana ayibaki or na biloko mosusu, amoni ke ezali occasion a profiter na yango. Etumbu eyaki ya makasi Na ye moko Akana, na mwasi na ye, na bana, na baye nyonso bazalaki penepene na ye, babomaki bango. Tata Nzambe na tango wana azalaki, soki asiliki, okobela te, mbala moko bokufi, mingi mabele ezalaki kofungwama, bokoti mbala moko na kati ya libulu, mabele emizipi yango moko, cercueil te, drap te, histoire pe esili. Papa histoire ya akana ezalaka ndenge wana. Kasi ntango Tata Nzambe alakisaki ye na bato nyonso ke ye moto asali boye, eske ba mama na bana eske bayibaki biloko yango mpe kaka ye tata moto ayibaki? Tata moto ayibaki me lokola bazalaki esika moko ndenge bozali koyebisa biso papa moto asali mabe me okomona olie bato nyonso balanda verite ndenge ezali bamosusu baza koapuye moto oyo abebisi lokola bazalaki bango nyonso na kati ya likambo bayebaki na bango koyiba wana te me fanatisme Kolanda moto oyo abebisi mais boza ko encadrer ye boza ko proteger ye yango nde Nzambe asilikelaki bango nyonso. Kimbanguisme oye! Tolandi to tolandi te? Eh, bazali kokebisa biso. Yango nde esika wana papa pasteur okoki kozonga na yo. Merci papa. Tango wana ba papa balobaki ete bana ya Israël Tata Nzambe azalaki na bango, abandaki kotambusa bango, kasi soki mabe emonani physiquement ndenge akana wana balakisaki ye na bato nyonso. Talaka kaka bato boza na etumba, bato mingi bakufi, erreur eye na mutu moko, babandelaki na mpa na ye moko, batie ye wana, babeti ye mabanga akufi, bazwi mama babeti bango ye mabanga akufi, bazwi susu bana. Mpo na nini? Bomengo oyo tata azwaki akendaki na yango na ndako, mama mpe na bana bamonaki, bamonaki ete solo tobiki na kati na libota. Nzokande mabe bango nyonso babomaka bango. Ntango oyo ezali ya molimo, eza boye te eh? Eh, na molimo, na molimo, na molimo, okozwa problème na moto te ke ah, yo moko kaka na Nzambe na yo. Yango nde baza kokebisa biso. Yango totika bolembo wana na babondeli, totika mpe bolembo na misala, po oyo ezali koya liboso ezali nde yango nde kopesa biso kimia, yango tozali kozela. Tozala bana botosi. Milulu ezali koyela biso soki totali malamu. Lelo kaka na lobi etikali, tokomi na le 29 juillet. Tokanisa ba histoire ndenge ba tata bayebisi biso nini ezalaka na le 29 juillet na 1958 mpo na Papa Diangienda, mpo na kowelela kaka likambo oyo. Mpe toza kokota na milulu ya le 4 août, 4 août oyo na 1951 ndenge Papa Simon Kimbangu alakisaka biso ba jeune na Papa Diangienda kuna na Kananga tango wana aza kuna ndenge nini modele nini tozalaka bato mobulu tolekaka mingi oyo ya botosi moke kasi mpasi esalaki na Papa Diangienda te abongola bato nyonso ba jeune nyonso wana ya mobulu. Tokanisa manso wana baza ko preparer biso spirituellement, preparation spirituelle. Tozala bana botosi, tomipesa mingi na mabondeli mpe na misala. Mois d'août, le 6 août, elonga ya mama Kiwa Sisula, le 16 août, elonga ya papa Dialungana. Manso wana tobongama. Tozala kaka bana na botosi na manso oyo Tata Molimo Santo, Papa Simon Kimbangu Kiangani azali kolakisa biso mpe kolamusa biso. Tongo nyonso tokozalaka na ntintsani batata na bamama mpo na bosombi mazout. Tozwaka 15 minutes mpo ete tokota na misala oyo esengeli. Tosilisi botongo ya lelo o nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen.